Tolinto banda program na biso to sengi na mama to papa o azain na program aya kotinde biso na nzembo peso ki nzembo esili to sengi na mama selo moko soki azali ou bien bazali ale kaliboso po ete akwa kofungola biso libondi akombota mwa pilisika. Nzambe koloisi papa simo kimbango kyangani nzambe molimo santo nzambe kobika na biso nzambe otondi na nguya nyonso bolingo no monene omonisikati na biso e surtout papa pesa biso bo bangi boyo yangonde elonga na biso soki to bangi yo nzambe toko kima kosala mabe toko sala oyo yo zali kosenga biso mokolo na mokolo. Papa simo kimbangu kyangani tolo banini to ye kati na ndaku na yo kokumisa yo koyembela yo kosalela yo papa bana no mingi bazana nzela ndenge tokoloba mokolo mokolo papa bongisa nzela leka liboso kati sima bakoma na kimia tokozanga kozongisela yo merci te okanisile pe mingi papa bakokite bakangami na pasi na bandaku na bopito na besika ya ndenge na ndenge. Yo mosalisi ya mbangu papa leka osalisa bangu okanisile pe mwana na yo atelemi na mokolo na lelo mpona kolesa biso papa soki yo telemi na esika wana te okoyeba pasi ekozalaka wana te kimia oyo okopesa na Yerusalemi ya sika nzambe na biso tikete okitela biso mpe tozali awa mpo ete banzoto milimo na biso mpe zwa kimia nde tosengi bongo na kombwa tata ya mwana mpe tata molimo santo tokosengelaka manso amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo.
tokotanga na mokanda ya nzembo bisom 101 tokozwa verset 6 tina 8 na osepela biso nyonso tozwa bongo tobanda otanga na kombo ya tata ya mwana pe tata mwana santo amen tokomi na ngonga ya bayembi. Programme d'abissu est un livre vraiment poussé RPC qui trouve un bacac à tour morco. Okay.
Litumwena ngapasi kalima kutumetu kamawila nganilongi zamaseko munembi wila ngamaseko Litumwena ngapasi kalima kutumetu kamawila nganilongi zamaseko munembi wila ngamaseko Litumwena ngapasi Kalima kutumetu, kama wila ngani longi za maseko. Mulemi wila mamaseko, itumwena ngapasi. Kalima kutumetu, kama wila ngani longi za maseko. Mulemi wila mamaseko, itumwena ngapasi. Kalima kutumetu. Kama wila mani longi za maseko, mulemi wila ngamaseko, litumwena ngapasi, kalima kutumetu, kama wila mani longi za maseko. Mulemi wila ngamaseko, litumwena ngapasi, kalima kutumetu, kama wila mani longi za maseko. Mulemi wila ngamaseko, litumwena ngapasi, kalima kutumetu, kama wila ngalilongi za maseko. Mubeti boka fukuye mwini beto muakatu wangako, waumvaliza mungu tukula pasi tokota mutembanise, mungona kwena, yegoba na yao. Nidaka tumona munza, tenda zikana yeto, mure mikwi kila babanza. Mumona tena, yebo wana yao, bana nidaka tumona munza, tenda zikana yeto, mure mikwi kila babanza. Mubeti boka fukuye mwini, beto muaka tuwa mako, mamumba iza mungu. Tokota mutembanise, mungona tena, yebobana yao Bana nidiaka tumona muza, tenda zikana yetu Mure mbikwi kila babanza Mungona tena, yebobana yao Bana nidiaka tumona muza
Assim.